Mama eh, malo kumuna yo. Mosala monene tata ki mangu apesa kana yo. Yako batela batata mwana peli komba oyo. Kwete biso bayi toto bika na kanda ya nzambe. Mama eh, malo kumuna yo. Mosala monene tata ki mangu apesa kana yo. Yako batela batata mwana peli komba oyo. Kwete biso bayi toto bika na kanda ya nzambe. Mama eh, Mama Nilu, eloko nini to biko pesa na yo. Mama Yesu, aloko muna yo. Mosala monene tata ki mangu apesa kana yo. Yako batela batata mwana peli komba oyo. Kwete biso bayi ndoto bika na kanda ya nzambe. Mama Yesu aloko muna yo. Mosala monene tata ki mangu apesa kana yo. Yako batela batata mwana peli komba oyo. Kwete biso bayi ndoto bika na kanda ya nzambe. Mama Yesu aloko muna yo. Mama Mwilu, zwalo kumuna yo. Mama Mwilu, yonde ozali mama ya mabota. Mwilu, kombo na yo na ninoko na biso ego jala. Yani kenge na tikiki. Oh mama Mwilu, mama Mwilu, zwalo kumuna yo. Mama Mwilu, yonde ozali mama ya mabota. Oh mabota maso kombo na yo na ninoko na biso ego jala ya dikeke na dikeke pasi ya bambwala yo ndimaka yango jibile kama ya mokili yo ndimaka yango jibile na lingombo yo yo ndimaka yango jibile yo fosu wa nino Pomodindo adi, oh mama Mwilu, mama Mwilu, zwalo kumuna yo. Mama Mwilu, yonde ozali mama mabota. Oh mabota mato, kombo na yo ya minoko na biso eko jala. Na bikeke na bikeke. Oh mama Mwilu, mama Mwilu, zwalo kumuna yo. Mama Mwilu, yonde ozali mama. Oh, mabota maso, kombo na yo na ninoko na biso eko jala. Ya dikeke na biki. Kimagisme oye! Kimagisme oye! Kimagisme oye! Oye, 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 espoir du monde, église, universelle. Kamba, oye! Oye! Kamba, oye! Oye! Kamba, oye! Oye, oye, oye. Yelusele imediapa, dikundanga, tata kisolokele, tata delungana, ye tata dengenda kutima. Mama Mwilu, oye. Oye. Mama Mwilu, oye. Oye. Munyalongo, oye. Oye, oye, oye. Oye, Genevis. Femme internationale. Voilà. Nzaya mbimba. Munyalongo, nzaya mbimba. Mama Mwilu, oye. Oye. Munyalongo, oye. Oye. Munyalongo, oye. Oye, oye, oye. Soutien de l'église. Nzaya mbimba. Voilà. Tete mwili mwazadu, oye. Oye. Tete mwanda vila, oye. Oye. Tete mwanda vila, oye. Oye, oye, oye. Tata Simoni Kibangu Kiangani Mwanda Vela Wazola Walemizola Kaka ye kaka Yani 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 kaka Voilà. Merci. Nakoma tata mwa api tata mwa. Yali boso Totondi tata Nzambe
Kolo Yesu, Papa Simon Kimbangu, Nandenge, Akoti Sibiso na Mobu ya Sika, Pape Sibiso Occasion, Tokuta na Yo Maman, na Mokolo ya Lelo le 2 janvier 2019. Tope sipe merci, Nandenge, Oyambi Biso, na Libota, bien que Bamisusu Baza na Kamba, Kasi Baza na Biso, Pambate, Baza, Boza, Mutumoko. Merci Nenge, Oyambi Biso, Nenge Omoni, Ezali, Echantillon, ya Jeunesse, Bananayo, ya paroisse ya Paris, paroisse pilote de l'Europe. Toye, ponako, souhaite bonne année. Bonne année! Bonne année! Bonne année! Bonne année! Bonne année! Bonne année! Ya solo, lelo, eza le 2 janvier. Et ça lui date mon cours spécial. Le 2 janvier, mariage. Le 2 janvier, testament. Ce qui n'a zongi même, na 2014, le 2 janvier, Toyaka Bambuta ya Ijiki, Nyonso ya Île-de-France. Naïvji, Toyaka Kope Sayo, bon anniversaire et un mariage, Peto Sololaka, Yo na Mutapolo à l'époque. Nkanisi Obosa Nte Maman. Nyonsoana et Lakisi, que Nenge Tozali na Katiali Ngomba, Tozali. Nenge balobaka na français na destin commun. Tozali na kati ya bateau moko ou bien tozali na kati ya avion moko. Nenge yo moko opesaka exemple wana. Na kati ya avion wana baro le keseni. Nenge tolobaka na ba jeune mardi. Biso toza redevable liboso na bino. Pona nini? Papa Mfumalongo, papa Djangenda, Azaki koloba mingi. Ngai Djangenda, nazali responsable ya nzotope moli monanga. Tang na bali maman bibi, na komi responsable Nangai na mwasi nangai. Tang na boti mwana, bana plutôt, na komi responsable. Yanga moko, mwasi na bana. Kasi, bino, bozali responsable, ya ba foyer na bino, pe bozali responsable na biso. Na yango, Nini tokoki ko souhaite bino, ko souhaite yo maman. Tikete, tata na yo, ako kako pesa yo, makoki nyoso, na bonzoto, pe na molimo, po ete, olo longa etumba oyo zanango. Bisopé toza na rôle na kati ya avion. Kasi nengo yuki na nzembo oyo moko osengaki toza ya kokate. Kazaka bo latisi biso eleki kilo pona biso. Na yango tokosenga obosa na biso te na mabondeli na yo. Nenge to ye, moko na moko azana likamuna ye,
Oyo ezo tungisa ye. Tosengi maman na 2019. Ozu la biso solution na mabondeli. Bozangi eloko mon côté. Na 2019, tozala na kimia. Atako pasi o tozana tozo mona ezali nécessaire. Kasi tozala na makasi ya ko supporter pasi mosusu. Pe tozala pe na moi esengo ya muke oyo ekopesa biso courage toki mate na musala oyo tozana ngo. Mingi ya koloba ezalite topesi lisusu merci na ndenge tokoti na ane ya 2019. Oyo ezali paroisse na yo. Paroisse oyo na 2018 tomoni makambo ebele. Tobundisami na ba ndenge ebele. Kasi bitumba wana ezali nécessaire po eko kako kolisa biso. Ba jeune oyé. Oyé. Ba jeune oyé. Oyé. Ba jeune oyé. Oyé, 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 espoir de l'église. Maman, ba jeune oyo. Bangonde ba futur responsable na kati ya Lingomba pe na kati ya Mokili. Soki natali na 92 mingi tozalaki bana mike voire même bato mosusu ba vota maki na nte. Spiritualité ezali likambo moko ezali na kati ya mutu esengaka kaka manifestation ya yemoko tata Nzambe. Kasi ba connaissance histoire ya Lingomba na kanisi biso batuto vivre na ba papate tozali koyekola histoire wana enseignement nyonso wana a travers bino. Yango tokosengaka bosalisa ba parents na biso, ba maman na biso, ba tata na biso, ba koka ko encadrer biso malamu. Pamba te tozana richesse. Tozali na richesse moko ya munene. O ezali connaissance ya volonté to enseignement ya papa Simon Kimbangu. Bokanisela ba tata na biso, ba mama na biso, na mokumba munene o bazana ngo. Pe bokanisela biso, bana surtout biso to botami awa. Soki biso to bungi, Nzambe azana ye pauvre te, azana batu na ye, oyo akosala likambo oyo akani kosala na mboka oyo. Me wana peut-être kozala musala moko ya perte pona biso pe pona bino. Na 2019 ba jeune surtout na paroisse pilote ba kola tokola na molimo. Tozala na conscience. A partir ya conscience wana, tokozala apte ya kokoma ba responsable na Lingomba pe ba responsable na Mokili, na société. Mingi ba kosala ba formation, ba kolekisa ba examen pour bazwa ba diplôme. Mingi bazana ba difficulté ya ndenge na ndenge ya misala
ya libala ya kobota nyoso wana totikeli bino yango boko ka kosalisa biso oyo etikali nakangisi moyena loba na place ya baninga nanga ezali te kasi ndenge komami na mokanda nzambe liboso kutu to loba liboso na bino boyebaki deja posa na biso yango topesi lisusu nos meilleurs vœux au nom ya jeunesse ya paroisse na biso paroisse pilote paroisse ya Paris tosilisi boye na komba tata mwana pe tata moni mosan amen. Si vous mal au maman, oui, c'est la Dani Bovan. Je sais que les genoux sont très sûrs. La surprise et amener nos vos salines. On a daté avec 2 janvier, il y a beaucoup à vos fournis pour vous souhaiter qu'ils soient bavés. On a dit qu'on a un ardo, tu vas aller, mais tu vas aller. On va te poser un peu encore. On a été, on a souhaité que nous bavés, on a ce qui était année OE, c'est l'année de paix, année d'amour et de discernement. C'est vrai, les lots, les mythologies, les années datent mon corps au Yobino pour moi qui était, vous voyez, vous souhaitez me sauver. Dès que ça m'a fait en 1992. Pas jeune, besoin de charge mon pour mon aîné. Parce que vous salez, vous salamine, il va jeune. N'a pas papa. Tout papa, vous m'en l'ont, vous m'en t'aimez à qui n'a pas jeune. Besoin à mon combat, mon aîné. Bon, mais moi, on a raté que vous êtes des enfants. Hein? Sauf que si on va être bandiste, on va baptiser à l'âge de 12 ans. On suppose que tu as déjà à 12 ans, tu as déjà la maturité spirituelle. Donc, la Bible va te poser déjà beaucoup de choses pour distinguer le bien et le mal. N'est-ce pas? 2018, et année moko. Nazala la terre, mais vous souhaitez pas que turbulence. Parce que n'a dit pas moi, l'ami. Mais Zalaki, année moko, vous avez qui pour préparer processus. Il y a 2019. Vendre la patata mingi, balobina bisope, ma cambo belle. Oui, tu as dit comment on allait le oyo. Surtout, il y a un peu moins de ma passe au yazali, n'a pas partout où il y a zali. Tout le monde a zaka la passe. Et tout le monde a zaka. Parce que tout le monde a zaka la salle qui est libosso. Avant, il y a pour ça là, le poisson du souci. Mais pourquoi l'homme noir partout a des difficultés? Parce que l'homme manque de zangibiso. Oui, il s'agit que tout ça a été passé. Mais je n'ai pas dit
nzambe ya samoni te tangwe koki kwa sepeli sabani. Na mobu ya 2019 tokoti ba jeune totambola na bolingo, totambola na mibeko, totambola pe na misala. Je sais que c'est très très dur, mais kolomu kili alobi atie ba condition na ye ndenge papa nyonso atie ba condition na ndako na ye na bana na ye. Biso tata moto bengi nzambe atie biso condition oya moni ete soki to remplir yango ebien makambo na biso nyonso ekozala malamu. Boza na mokumba monene, c'est vrai que na mboka ba jeune ezalaki mardi okende kokuta ba jeune batondi lukesika okotia lokolo parce que likambo yango toza kozwa yango vraiment au sérieux. Et tango wana papa mfuma longo azalaki très fier ya kozala na ba jeune. Parmi bino peut-être bozala kite, mais maman doya za komona et puis papa te yaza wana bamonde basimba ki ba jeune. Na mukumba oyo ndenge papa president lobi nzembo toyembi kazako balatisi biso eza kazaka moko ezali na poids ebele tokokoka yango te, yango toza kosenga concours na ye spirituel. Parce que Satan de Nyaki na Mokili, toye bistoire na ye ke azalaki na tata Nzambe, koloye so tata mondi mosantu. Me ye alingaki azwe sika to place ya Nzambe. Na tina orgueil na ye toye bistoire babwaka ke na Mokili. Lelo azali ko perturbe biso. Soki totali na kati na paroisse na biso ya solo ndenge nalobaki turbulence makasi, mais parce que mabe pe ezalaki mingi yango bomoni ete Satan profite de l'occasion mpona kobetisa biso mitu ndenge tobetanaki mitu tomonaki biso moko. Mais na bandi chacun de nous a la maturité spirituelle. Si quoi est le bon, ils sont nions surtout. Tous à la cima, tata moli mon santo, tata mola na solo. Pour aider les cabos tous à lui poser là, tout pour pas comment on a un mot parce que pas c'est l'équipe. Mais Nzambe a zali juste, Nzambe a ligné bisomingi. Nzambe alingi biso azokomisela biso makambo ya kitoko. Mpo na kozwa makambo yango ndenge nalobi batieli biso condition po néglige journée ya mardite moto akosalaka yebi ntina nini ya kosalelaka lifuti ezali po ndenge nalobaka Dieu est juste, il est bon et juste. Donc, na tango sali kitoko akopesa yo pe na ndenge osaleli ndenge tokendeke na misala. Yo osalaka 3 heures par semaine, na moto asalaka temps plein okozwa même salaire te. Mingi ya koloba ezali te ndenge nalobi kaka totambola malamu na année oyo ya 2019 tobandi, surtout na ndenge boponi date ya lelo oyo papa na centre ayambaka mpe bambuta nyonso ezalaka nde lelo 2 janvier 1992 biso lelo tokutani na Saint-Lou le 2 janvier 2019. Bonne année! Bonne année! Bonne année! Tikete tata Nzambe kolesi tata moli mosantu bapesa biso mapambo liti na bandako na biso surtout akanisi na l'Afrique. Pour l'Afrique, Azana nous n'a pas ce matas. Le reste à Kobongo Salaï. Ce qui l'Afrique a télémi, où est-il l'Europe, l'Amérique, l'Asie, l'Océanie,
Amen. Retourne à ma loupe maman a dit ça comme tata moi un peu comme ça comme tata moi là on lui montre ça merci beaucoup dissiper moi et l'autre mon corps